Merci Nabi que vous s'abonnez massivement, vous alliez bien ma poste télévision na tranche na mlo ndaka mingi na émission Adona Info Télévision na titre émission pour la nini boy avec Alain Louzaïd Momba actualité. Nous sommes précisément na kati ya commune ya Bumbu wapi na avenue Chaba hein. Bon bato le glabilo moi na mboka la combat à Bramba na Bumba na Selembao. To beta li soleil ya Kinbo pe to tadi Chantining Ngobila osala rien. Mais ya fondana Chantining Ngobila mais ko expliquer biso ma soleil azandu ezandenge nini. Moi na mboka mbote Mbote Ndeko Luzayadio, incarnation de Valérie presse congolaise. Merci. Merci. Nazawa yo soko lukinga alfo zwanga bamsunde bazwanga ite ndenge yo lukinga benza alfo zwanga poto uti loin. Ngana to bandi musika en tant que leader ya ville province ya Kisasa ba notable il faut que zwanga poto beta masolo bat bayoka. Tu mingi mingi na commune ya Bumbu na Selembao. Est-ce que pembeni ya bakonzi pourquoi conseil za la raté? Bon Bumbu Selembao quand nga aza notable ya ville province ya Kisasa et puis naza président ya communauté ne Congo nyonso. Pour le moment ba vie tout ya ba Congo ba mwandantie mi balemba. Biloko nyonso ba pesa ngai na simba kango. Yo ne continuer. Donc naza ndenge yo lobi bo. Lokwa to ko loba makambo wana te. Tu es kolobela makambo ya capitale ya République démocratique du Congo. Photo betane masolo wana nan. Ça va te mettre l'histoire ya Kinbo Peto. Kinbo Peto mon vision on est. Bon Kinbo Peto ezali vision chère. Il y a l'homme sacré, son excellence monsieur le gouverneur Chantining Ngobila Mbaka, le meilleur gouverneur ya planète Terre. Au moni lelo yo biso ba kinois photo yeba. Kinbo Peto za idée force, c'est ça révolution ya mentalité. Au moni nzambe alingaka propriété. Au moni salité na Kisasa wa ekomaki partout na ba mapangu to vandaka na banzela na mitema na biso na bizaleli na ba parti politique. Yango mona mwana mboka Chantining Ngobila Mbaka tango azui pouvoir na ye pour na ville province ya Kisasa baki eloko ya liboso il faut ezala Kisasa Bopeto. Donc Kisasa Bopeto ezali révolution ya mentalité, changement ya mentalité. Ndeko Abraham mais oui Kinbo Peto simbate na batete ba komi misusu. Non, Kinbo Peto ezali kama mutu moko te solo bezo simbate c'est que ngai yo ndeko oyo azopusa moto chauffeur biso nde mutu tozo linge simbate. Mais nga na yebi ke Kinbo Peto eza ko simba po ezali kambo ya biso nyonso. Ça va, merci beaucoup. Toza toujours pembeni na yo awawa. Ndeko moka bengi biso na masina alobito tuna yo question oyoyo. Ozalaki na kati ya parti politique moko ya munene mais to moni yo vraiment toujours pembeni kara ya ba mikolo wana obataki ko kamba mboka oyoyo. Peut-être notable secret na ezalaka nini? Bon, ezalaka potentialité omoni biso za ba jeune ya Kisasa. Bana to comprena biso to ba kinois. Omoni lelo yo esengweza ya mingi po ba kinois to comprena. Que bat bande ko ya ko manipuler biso po ba geraka biso kaka. Bat bazo ko ya ko manipuler biso po to betela bango maboko. Malgré to zaki na ba parti politique wana mais souci na biso bezaki un jour ba kinois ba mata. Yango moni lelo mu ba benga son excellence Fachi hein. Fachi Beton le vrai qui. On a comme président de la République au habité. Non, son excellence Fachi Beton ebi mu kwa tombolo bande ko langa ba hivi. Biso za ba tuka Congo quoi. Biso benga ke les grands ngunza. Donc mutu ana mayele ya robotama. Donc on comprend. Ba yelo ba zongo la classité. Omoni lelo kinois moko azui bokonzi azana mayele ya robotama. A bouleverser ba donner à monde. Eza fierté d'abord ya biso ba kinois. Eza makambo ko tia ba polémique té, eza makambo ya ko tuna ba question belé té. Ça dit pour le moment Kisasa nde mutu eza ko tambusa monde entier. Donc capitale de la République démocratique du Congo ndenge moko ya biso comme président de la République eza bo somi ya monde entier. Balobi mi mwana mboka Chantining Ngobila balobi ba ministre provincial nyonso bazoyo keleko ba koma ba mi alors ba pouvoir ya longola ne sika on a été selon ba rimer ne zo beta masolo. Non, ba ministre provincial ba longola gouverneur te. Le ba député provincial to ba ministre provincial. Pardon ba député. Non, ba député provincial ba comprendre idéologie. O moni le loyo tozana ba opportuniste politique ebelé. Ba te belé a sali formation politique te. Malamo va se retrouver na makambo politique. Yo yebika tindika Chakalbu député. Tindika Chakal moi suppléant papa na banga sala kombo papa na banga ki atiki.
moi ba divergence eza belé na ba niveau ya ba makambo wana mais avec le temps mikolo ya biloko wana ko changer nango mais yo peut ça la campagne papa Molière d'après moi na suppléant lisa te na tangi ba komba ba tout oui ngala sala campagne na papa Molière parce que nazali très influent na commune na Selembao na Bumbu na Makala na communauté de Congo yango moni tango moto approcher yo otali idée na ye na motema mama Congo bozalaka na non motema mama ku te en politique motema mama ezalaka te en politique ami permanent ezalaka te ennemi permanent pas ezalaka te na accompagner qui vision mais tango na moni baleki par rapport ya musala ba député baza ko sala yango te na mona ki fona kata pour député il faut ya ko restituer biso matière o boza ko traiter na assemblée nationale ou provinciale mais na ba vacances parlementaires nyons tout monde avanga poto le quoi ça qui fardeau na memaki yango mo na zonga ki na base local bozo na s'excuser ki na sala guerre o na sala na vie na nga na carrière politique na ngai erreur moko ya makasi na sala na regretter nango tu lelo na accompagner papa Molière donc matali kola mutu ka pena bana Selemba obumba na fude ba mona yo ezaka bena erreur ne na sala directeur ya cabinet ya papa Molière donc erreur na sala na vie na nga ne na soutenir papa Molière ça fait na ndako na Selemba ou te na Bumbu te ba la fude ezana ko tu pona bongo te po to mona fait na so pe à son âme to mona fait na biso compte de Villa Kikanda abima gouverneur na ba este kuna na ba Goma ça des zaka ko yeba ko solola mais ngai bena na présenter ba esquisse na ngai na bana tout ya funa na bana surtout bana seton to ça na sala erreur ya ko soutenir papa Molière ya ko sala campagne électorale ya ko accompagner victoire na ipo na za muta sikate na makambo yo na salela collège chomba campagne na zaka kolsena leka papa Léo qui soloke na sala campagne na leka mutu moko na boya ka vela nga Chesco Francis Galombo na boyaka par rapport ya ba guerre d'esprit on a mona politique na ye na vision la nge obala na te ponga za mingi moto yo naza na makila ya bactère social na bundela mingi bat na motema bomawa donc casquette on a landela ba ki motema mawa wanga na kengo non azaka na motema mawa pona développement politique na nuté donc casquette yo na kenda ko soutenir vieux na nga Molière na kanisa ki mambalo bakana ba TV za rabongo on a comprendre bien non batonde ba côté na politique ezali danger permanent pour la politique et ils sont pas des politiciens tous on a ba propos na bango tous on a ba façon bango se comporter donc ba BBC quand même image ya biso bato to landai pour moninga na PPRD nazaka fluent nazaka provincial ça dit tant on a au monde na tali ba enjeu politique na ko tala non malamu na accompagner vieux Molière na désister en faveur na ye par rapport à la difficulté de Zaralango et Belé. Député Moussa les a au Kabula l'eau sauté, coupé sa savonté. Ça va boler boma dino fort. Non, on a vie privée naé. Ngana le bangai. Bon, yango zomo na tozo ko encourager toujours ba jeune qui ça. On dit le loyo. Tozo bo intoxication politique. Pour le bomi benamboka. Jeunesse se retrouver te, ezablo ko misat. Ya liboso. Ah, on a vu le professeur avec ça ba politicien. Ba politicien, ba ligne émergence, ya jeunesse cité. Deux bande ko na biso ba pasteur magenga azaki mbangi c'est pratiquant donc tokomaka olalo la muki mutu moko akomi pasteur trois ba opérateurs économiques mutu olala ala muki a prix na ye ça ko rendre compte ya ba structure de prix yango zo mona biso le ba jeune avec ça to telemi pona ko dénoncer ba makambo wana or mboka o po bonga ezala ngo likambo muki ezala likambo pa cité mboka na biso po bonga ezala amour du prochain na amour à patrie ici linango yango za ko mona na hotel ko ebisa OK na ba élection ngai na makanti na ngai na kanisa kake soki na soutenir mutu aza na casquette ya ba acteur social mutu ya saka ba œuvre sociale so to pesi poids peut-être to ko résoudre ba problème so mike na domaine ya ba association locale pour to mona na ba mikili mususu so ba voter député oza chef te ça doza parlementaire ba tindi yokuna pour voter ba loi batindi yokuna pour contrôler bateau baza ko sala na misala ya l'état pe bo sanctionner bango et puis au pesa ka mo eloko yo zwaka wana na base pour que ba jeune ba meka un peu ko se développer facilement le quoi to ça même na bilenge ba luka bambongo ba kwado baza wana toko zo to sombele pe monteur wana to sombele ba clé de roue to za na bandeko bazo tia ba cirage to yo zo to sombeli bango pe ba cirage pour que autoprise en charge to za na bandeko pe ya ba motard to ko organiser pour na développement durable mais toi il komona ke lelo na kisa ça na Congo eza mutu po leka il faut finga mutu po leka il faut sala boy poto wana batu mususu okoka ba lipa mutu azui lipa mais za mutu so na boulangerie za calme azo observer donc to comprendre na bozindo to komona to bi non batu oyo baza na possibilité ba ojo ba petit peuple quoi ba marche pied ça au moment na été to campagne bandika bandiko ya pe boko remarquer même ba numéro na bango nyonso wana ba numéro na bango nyonso ezalaka
kaka na période ya ba campagne électorale soki esili babukaka yango yango wana omoni me bandeko ya diaspora me bandeko ya kisasa topesa Faci président de la République maboko pour na développement durable ya mboka pour politique na ye nga na ngunza ndenga azokendela yango na moni pena ga na potentialité ya kingunza. Tu peux avoir des ambitions à destin te okoza na ambition koma okomi pété yango moni constant na sali naza toujours ko ganga ko bela na ngongo makasi to soutenir vraiment président de la République Faci. Faut pas to banda ko soutenir ba anti-valeur na ba biloko ezangati na net to kene na ba élection na vie ya ba congolais sa ke logo moko te. Est-ce que so to kene élection ba mapa ibandi ko kwa na mapango ba rien. So to kene ba élection pauvreté sili rien. So to kene ba élection mai ibandi ko bima rien. So to kene ba élection courir zongi rien. Nyonso eza ba distraction pour na moi groupe ba moko muke. O bazwa peuple ya munene boye ba matela kaka bango kaka bazalaka omake biso aba même mai to ana difficulté to komela mai ya ba forage bango ba komela ba champagne na banda kuna bango vaut mieux mai ya régie des eaux pour na une grande partie à peuple que mai ya que champagne pour na batu moko muke yango moni mettre fona ba na sala erreur na vie na ngai ya ko soutenir Léo Lembalemba papa Molière pour ba image lo ba ngana ya directeur ya campagne. Donc la stratégie tout le monde na terrain ngam na montango. Non, na pesa maele te. Ngana za ba stratégie belé. Ça dit mutu ke kufa balobi ke bana kitokimo se bakangi mutu ke kufi. Ngana za grand mobilisateur, na za na ba stratégie belé, ngana za leader d'opinion, ngana za grand maître na spiritualité Congo, na za dans na ba association locale belé. Lokwa to za no to sala no émission na Bumbu. Na za très à l'aise maison communale yango ba militaire bazali. Na wabi ke erreur wana na sengela même bolimbi se ba nzambe. Eza maman erreur na ça na vie na ngai pour na soutenir Léo Lembalemba papa Molière. Erreur pour ani parce que on est en politique eza mutu il faut a utana ba politicien pas politique eza art à apprendre lolenge nini ya kolobela lolenge nini ya kovandela lolenge nini ya kosalela mais tozo mona bato to soutenir ki lolenge na bango ya kosalela même valeur na biso na population elongwa yo muto yaka na ye kasi yo muto influencer ka biso kasi yo muto sala ka donc adjectif qualificatif évidemment yango moni même na église tout na memai na senga bande ko na nyos ba bolimbisi otamona na église na papa Sibu église ya Mungu na senga pe bolimbisi na senga bolimbisi dimanche kutu na zala ka wana po papa ezala pe pasi ba numéro tout ya campagne batikela biso ile kaka mais acha forage kuna na papa Sibu bon kendo ko faire za mo pandisango kendo ko sala émission na vie ota la forage yango ya nini ebimaka to ebimaka te ya ona bika tuku na sengi bolimbisi nzambe na ngai oya kila likolo na se alimbisa ngane na participaki na mutu moko oya elaki biso message ya lukuta epa ya bana funa omoni ndeko lelo biso to ba jeune mais yo oza vraiment na population makasi pona ni moko tsaka mutu na makambo ngote bon ça ba jalousie ba parti politique omoni ba parti politique eza peut-être en plein époque na le bana que jalousie te ndeko omoni ngana za grand leader d'opinion tango bina ngake Paul fona beta be masolo batu ba yeba beta ni solo télévision to yo omoni fona yeba batu ba yeba ngai na bandi PPRD na AFDEL toye CPP toye PPRD parce que parti politique eza idéologie mutasa deraka par rapport à idéologie pour eza vision na monique ezaki na vision kitoko social l'homme est au centre de tout yango moni na muyaki mayo na ngai surtout biloko bateyaka biso mingi autoprise en charge parce qu'en politique syndicalisme ezalaka te na cause ya syndicat te na bandolelanga basalaki na balelaka te mais lelo quand même il faut batu ba comprendre que ngai base etinanga bena candidat na PPRD yobi ka système biso ba père batika ta tire bouchon te attention bi kokal faut fongola na mine parce que bato bazana bambongo bakoma komona biso ndire baya ko exploiter biso par rapport ya ba ambition na bango or tango wana candidature na nga base etinde kotaka bandimi pe mais wala na poste ya bourgmestre ya botinda basenga 2 personnes botinda 9 personnes wana kutu te po to kozwango kaka lokwa ba élection eza to kozwaka ngo kaka Congo eza ya biso ko sala mboka eza kana ba fonction politique te lelo na sala ba centre de formation na formaka bano fele bon ya wana bokotala eza pe bolinga mboka lelo na za na partenariat na bourgmestre Bumbu nazo aider na domaine ya assainissement eza pe ka bolinga mboka toye PPRD baboyi candidature na ngai oh base mokolo mobulu linga obima bazui kecha olangi mwana mama olangi oh non le chef a dit ya ozala candidat na ndeko bochak non bochak babatukutu te ye déjà kenda na ye voilà tozana Chadar Espa ça ma bébélé non mabene na yebite na za souci te yo tuninga makambo ya ngai naza ko expliquer batu po eza le seul moyen oyo batu ba ko yoka mungongo na nga facile pour vie na nga SP na pesa ka ba valeur ebele
ayebi mutu initiateur ya hyperkit politique ezanga na imika donc ba robosa na ngote initiateur sala pe mokolo initiateur ya hyperkit politique ngai vous comprenez donc na kota na ba manifestation ya ba PPRD ozomona biso 5000 personnes asima na ni 50 francs ba chef côté ba imika ba image za bo fouiller après menayame vous comprenez mon objectif est que pour les politiciens il faut na ba ambition. Malgré l'ambition, ça peut destin Nzambe, mais il faut que ça rende Nzambe le coup. Ce que comme le chef a recommandé Ketcha, ah jamais. Sponsor pour la Ketcha, on a reçu Ketcha Langte parce que Ketcha n'a pas bien à Marambote. C'est les morts on a enseigné à Ketcha. Des arrêts débat au Pessimbo Amboa Boy. Yango monara mukoloango to kabwana kana quai de poissons. Parce que base net indarangai, bango ba boy pour na mutema mabega ya batu mususu. Donc ba mitema mabemo mal placé. On se comprend le mboka ya moko boy. Il faut même pas conduire. Bah yo kaka influence ya bateau basé influente. Il faut battre la rapper base. Pour ma ramunion sur la base. Vous comprenez? Base des socle ya nyos. Ndeko Abraham oui. C'était pour na tant balongo lingai ba boy candidature na ngapo ngaba remplacer Ketcho Lang. Bato bele ba baraté. Ketcha pa mona somo. Pour mo na ya kanga na kisimbi. Ayoka somo abanga. Yango moni Ketcha aboyaka même ko postuler pe na Selemba mais biloko bilanga muto ko soutenir nga boy poani. Non. Ngai na uti na parti na balabala na Céline na comme type provincial. Comment mutu moko boya est vraiment pas na parti bo tchanga na soutenir ça quoi humiliation politique na claquer porte na bimi. Si ko baba dimiler nga biso biso ba tchanga nan. Chanen. Za supplier ya mama Boto. Mama Boto. Ah Boto buku mesa. Na Gambela. Buku mesa aljua bandal. Aljua Boto. Ale kabela bumba kabe buku mesa na komina bumba. Ale kasa bela Selemba. Na pesi mo de sika zali oui, na pesi bo. Parti swinga sikoyo. Ba dossier na ngai ba coach on a comme supplier à mama Boto. Siko po nga na sali na za faisait na ba député. E ba le kate mabo. Ah. Te mera ngina na ba moite. Nga na ngina base na ba moite. Siko mukolo ngo ya ona mona na bi non. Po ba contact de avec molia motinda déjà batu leki na yo leki no laksa musa nani leki no de matondo. Matondo. Donc mutu bene utiliser ve molia utiliser de matondo. Maintenant siko de matondo ebika ki mwana quartier na mona kwa ba aventure. Mais ce que le roi pire, il n'a pas ce que j'ignore les malins malins à respect d'être les lois. Azam ou tout le monde. On a ça, c'est pas ça. À considérer à battre. Vous comprenez? À considérer à battre. Au gros benga bena chomba royambayo. À considérer à battre. On a pas confiance. En tout cas, il y a un likamuna. Malgré tout ça, Dieu le Père, Dieu des Fils et Dieu de Saint-Esprit. Mais mutuna mutu pas dans likamuna. Déception makasi. On a la joie de déception. En politique, balé la raté. Vous comprenez? Mais na mon année qui na salle erreur. Kabela moto papa mo lire kabela moto. Est-ce que mutako kabula moto? Kabela moto papa mo lire kabela moto non. Ngala kwa moto non. To chité. Ngala mutu. Ngala mutu. Ngala mutu. Ngala ebo créer là. To chité. Siko donc maman Boto na komi suppliant ngana boyi. Na qu'est-ce que maman na ke maman pas fait na ngomoli ve lemba lemba. To zake belé po ve moli eloko la lingaka ve moli azwaka bato baza compétent. Kosa ma seki na papa wana te. Pe papa wana soka yebi ke yo yebi eloko. Attendez na olo babo so esengi négociation to ko négocier. Pour la politique ya kabinemi permanente. Kosa moi. Kamira ennemi na. Ako luka yo, taza ennemi na ngate na sala erreur na soutenir ye. Vous comprenez? Maman erreur na sala na vie na ngane na soutenir ye. Mais erreur pe ba corriger ngo. Émission comme titre na ngo pona nini boye. Soutenir na ni pona nini boye. Pona nini boye komi. Vous comprenez? Maintenant ce qu'on vieux, nenga mona vie na za bongo azoka bato ba compétent. Nga kombo na ye. Vie la nga molie lemba lemba. Ce qu'on to komi to zage belé. To vandi belé bata ba français milai banane. Ah, to bande expérience. Bata ba français ba mandi. Oh, vous savez papa, yo déjà sala combo. Ato sali campagne te bata ba voter na bonga yo. Balobi sko mutasuka ngai. Ozo comprendre? Oui. Mutasuka sko ngai via vandi to vandi na bureau. Ayamanga bien mkolanga liboso. Po ngana mutu na lugaka mbongo te na lugaka considération. To vandi na vie boy. Via tuni ngai. D'abord ngana pesi nanu. Expérience politique na ngai. Ngana bandi politique banana même père. Na yebisi na bivie badu nyonso balobi ba okosa yo. Bo excusez pour tanga kombo tanga kotana posa ba kombo na bivie yo leki koka na succès. Oloki koka na succès mais koka ba sela ngo publicité. Fia ngo pena lineka pangusi mutoki. Alors attends qui me lire nete.
na yebisa ye na lobi na ye kolanda bato nyonso te nga na ye ko flatter te na to sala boulot mais ba close be zalaki venga na cho poids yo pe ochanga poids pona we poto place tala partie nga na uti tala partie na uti na zalaki boy ponga na yaki chef a papi pungu na zalaka chef a Musa Mondo ozo comprendre ba masala ngai tala partie nga na uti ba lokwa nga na cho poids pe changa poids po yo bigara politique pe senga galfo mataka ce qu'on moni bena ke ba vie pas bima so to comme na ba niveau pa changa poids te ata fonction mo ba malunga na joie te oh ya zaki déjà influence ko pas influence toleka poza mama kolela lela te siko to bandi ba expérience via zonga bino bango ba memo na expérience na bango na bana mama solo ndeko batu wana bata ba français ba mema ngiri ata mutu azala te arozatiko candidature côté à convaincre ngai na ndimi première expérience ngiri zéro kara kara match beta mwana ekolo ya ngiri kara ya kara la yiki ma tuna bana ngiri le tokobo mantaba batukutu kara deuxième expérience masamo azala journaliste Tony na bandal oui Tony na ebi Tony po via kolanda te botoke ponga na ndeko accompagner ponga na ebi boulot na mta matière toko bala bandal kara otala ki Molière na ete azwa kara so do zwa ba to belé 25 na kera bale na be misa ba bola ba succès na kili makam ngam na ebisa yo jusqu'au to zongi bena ba ba misu to koloba te veza ngonga bimo na tikeli o charge ya makambo tout vous comprenez na tikeli o ko charge ponga na soutenir Molière na soutenir mutu musu te na tikeli o charge ya makambo parti na yo vraiment une comme Molière non parti biso parti ba na yo ka base te ela on est bon parti wana ba yo ka base te ça dire parti salami na ba moyen ba to mbongo ba ye to pusa na mukebo ye parti zo ka base po ngande ko za na ko mikumisa te a to na bumbo ngazo na tambulu na yo ba ba yebinga na yebani ngama komo na nga brame na yame vous comprenez donc na influence ka bato ça va to ko beta li solo wana yo te ndeko télévision et ça radio te fait ça zela to chite siko bu tant to tambulu bango nyonso ba kokate ngazo na PC ba stratégie ti ba stratégie o mona bisika to kita tu ngai moi suki ya pembe moi kana maboko moi bubu suki pembe ngala nango te otsango ko suki ya pembe za ki ngana Afrique na ba muto na travailler na ko te na koleka ba betanga mabanga po ba biloko ba promettre ba to asala te yango mona se promettre ni papa Molière promettre ni na commune ya Sema na funa précisément bon a ko booster même régie des zones neti directeur urbain tona ya régie des zones on a interpellé à tellement ko ta mention te pour intérêt ya base bango ba ko tsaka ba mention na ba intérêt ba mbongo na ko finga na to yo kaka on a zo 15000 biso ba to sepela kata ça dire comment il va diminuer même bo moto na ngai po nga na landaka ya pianga rien to ke mususu pianga moto évidemment na zo moto na kabeli ngo aljoe na nga po technique na nga travail zakani si tu veux travailler avec moi travailler kana nga moko ba staff na ngai tout bazaka héros de l'ombre na bomba bango donc organigramme na nga travail vous comprenez nga na kate ko memela nga bato na tout ni papa Molière a promettre nini à part makambo ya régie des eaux a promettre que akosa musala ya député mais ti le musala ya député ngo asala te mais acha Cyprien na Elisa mona na vie privée na bango wana za famille biologique yango ma to bi to soutenir Fati ya malo ba réforme il faut salama de kapram soki mwana mboka fachi soki akosala mandat akosala combien de mandats selon yo bon omoni bena Fati aza na mpulusu ya Nzambe omoni biloko ya mutu ya mokili yo okoloba lobi catastrophe naturelle mabele ningani corona pe koki koya zo ya makasi te ezalaka donc Fati lokaka na mwa mpulusu omoni nga grand politicien nga otonga ba politicien mikete nga aza grand politicien par rapport à expérience pomoni ba parti biso to na loka ba PPRD po ba peso bureau hein nga na ba lettre na moto na yo to boite nommé notifié ba peso bureau na donc nga na bureau na travailler na bureau eza ba mapa na nguba te c'est que na muta ba stratégie mais nenga to zomona la ligne Fati zo ke nango so besoin to chebe na tempo na se to pesie maboko pour objectif à peuple za peuple anasema masombo chakula amani to ana 3 biloko peuple osenga molia bana ba kende kelasi bana ba toza na kimia lelo na Saint Antoine bande kwa Fayulu baza bana na batanga na Saint Antoine gratuité et enseignement impact na ngweza pona bumbwa famille Fayulu yango na baza quelque part bana ba onyo ba otanga kelasi ofele même bana ngai ba lelo ofele na kelasi ça dit décharger biso ba biloko mususu ozo comprendre volonté politique wana so to poussa mokonzi
élection changer na vie na yo. Ça va, merci beaucoup. Je pense que vous avez bien la poste télévision pour Rolanda émission na bino pour nani niveau ndeko Abraham. Ba ndeko balobi to luka o susu mbala sima to meka ko développer to beta masolo ba pour commerce. To kimi solo mona mboka chancini ngobila à propos ya Kinbo Peto au continue sur dossier mususu mais to bi ke to ko solo na to parce que la sous émission message na ezani. Bon message na ngezaka na ba congolais, il faut amour du prochain, to soutenir le président de la République. Omoni moto akomaka mokonzi te moto abotamaka mokonzi mboka eza na baproblème ebele mais problème oyo ezali important eza misato kolia bana bakende kelasi na kimia faut pas tozwa badivergence banini tu kopesaka bamoral ya balukuta epuis na bisi bana mboka badepute wana biso tovota babosalaka mpe te lo électoral elobi soki baza kosalama moto otindaki bango te toza mpe na droit ya koinitie pétition. Nous avons droit à initier pétition. 50 000 signatures, nous avons droit à l'élection anticipée. Donc, nous avons droit à déjà dans la base, la campagne, malembe, il faut comprendre droit na ye, faut que petit nani to voter après mikolo egoya. Mama ko ça va te rozala sous-souté. Pour Bible lobby, moto a sali sala ki saraza moto mabe. So moto a sali boko à gauche et puis à droite et baté na suki wana. Ça va, merci beaucoup na pesi ba tous sur l'Andabiso partir mikili ya poto ba diaspora surtout na bosanité Guilhem Monza azawana azali ko kamba ba bandeko nyonso ya moto bakumbaka moto la direction ya Chaba Gambela c'est ça ba tronçon nyonso azawana na sima ya caméra ezalaki mais chaque panzu na pesi bourgmestre Yves Mandika bambote esika ozali tokutani mbala sima na tranche o ezali koya ayena makambo